Bien-aimés dans le Seigneur, bonjour. Nabanda kuna bino bisika bozolanda biso lokola tomesana toza na kati ya Nzambe na Bomoi TV. Nzambe na Bomoi TV, télévision oyo ekolobaka makambo ya bonzambe pe ya bosolo. Télévision ekoloba makambo ya vie, makambo ya ba conseil. Télévision oyo eza pona kolobaka makambo ya conseil, kopesa mutu conseil, kotalisa mutu valeur na ye, kotalisa mutu nani ye azali na mokili oyo, nini akoki kosala, nini akoki kosala te, ndenge nini akoki kotambola, ndenge nini akoki kotambola te, nani akofréquente, nani akofréquente te, bisika nini akota, bisika nini akoki kokota te. Parce que eza ba bisika mosusu bien-aimé tokotaka. Eza volonté ya Nzambe tokota place wana. Mais biso tokota yango. Alors eza makambo ebele, be mission ebele koya ekofongola biso. Vraiment ekofongola biso ba mémoire po toyeba ndenge nini tokoki kotambusa ba vie na biso. Nga naza humble servante na bino, ba oyo bozolandanga simple servante na bino, instrument moko ya poussière ya mokie oyo Nzambe atie pona afongola mémoire ya mwana moko o aza na situation moko songolo pe pakala bisika avandi ya jeune fille moko to te ndeko moko o avandi bisika songolo pe pakala. Bien-aimé, valeur na yo eza yo moko. Na mokili Nzambe ndenge asala biso, apesa biso autorité. Apesa biso boye. Parce que tant akeli mutu alobi, créons l'homme à notre image, selon notre ressemblance, qu'il domine sur toute la créature. Qu'il domine sur les animaux de la nature, qu'il domine sur les animaux dans l'eau, qu'il domine sur les oiseaux du ciel, sur toute créature. Oh, eza likolo te nase mutu Nzambe asali ye po dominer la nyonso. Na jeunesse alobi créons l'homme à notre image. A créé ya alobi soyez féconds, multiplie-toi, dominez sur cette terre. Bimisa mutu. Tozo bimisa mutu te pourquoi po tozo ko se sous-estimer. Ko se sous-estimaka te, bien-aimé. Komi mona apamba te. Komi mona apamba te, mi mona ka na valeur. Bisiko zo leka sala mutu excellence. Na sepela na ndeko moko. Na otanga kombo te po biso totanga ba kombo te. Atopesi témoignage na yo. Tokotanga kombo na ote. Ndeko wana vraiment za ndeko moko excellence. Atambola kapenda na détermination. Atambola na excellence. Même si on côté pas na on comprendre que muto maza déterminé. Azana o sentir ka na bonheur na ye ki azoko mi yeba o azali ndeko wana. Pe motiva ka batu, a motiva baninga bo sala nde ye asali. Na otanga kombo na ete. Aza mwasi penza mwasi mobali soko tali ye. Aza déterminé. Ndeko continue kozala déterminé un jour na koulouse na koye biso za nani. Bon, tozala nini kuna te, faut tozala ka déterminé, tozala ka nesengo. Omoni na vie, esengo na yo eza yo moko. Bonheur na yo eza yo moko. Éducation bana na yo eza yo moko. Éducation na yo moko eza yo moko. Na Nzambe. Soko landi conseil à Saint-Esprit, na yo moko, en tout cas, ozala mutu nesengo. Ozala heureuse, to heureux, et ça, yo moko, eso dépendre na yo. Ça dépend de toi, ça ne dépend pas des autres. Eso dépendre na baninga te. Eso dépendre na camarade te, na mama lekte, mama kulutu te, yaya te, noko te, eso dépendre na yo na Nzambe. Soko ozwi komi na Nzambe, oti en pratique, ozwi joie ya Saint-Esprit po molimo na Nzambe eza molimo esengo. Eza molimo ya joie. Otiango en pratique ondimi que Saint-Esprit a utilisé yo azalaka na yo
ozala moto na esengo. Ozo comprendre. Esengo na yo bien aimé, ezo dépendre nango na dira motu te. Esengo na yo ezo dépendre nango na oyo bato bazo kanisa te po na yo, na oyo bato bazo loba te po na yo, na oyo ozali liboso nzambe. Vie na biso ezo dépendre na biso moko. Alors, arrêtons de remettre la responsabilité à la vie na biso pa bato mususu. Arrêtons. Responsabilité à vie à mutu eza nzambe. Tant ba parents ba bota biso ba edika biso. Nga mama na nga ndeko yebisanga na edike yo. Zala mwasi mayele, mwasi na esengo. Bisiko ko tambola linga batu nyonso. Correct. Kozela te mutu alinga yo, me yo linga mutu. Kabela mutu nyonso waka proche wa zangi. Soko moni mwana mukina nzela linga ye. Pesa mutu nyonso tu azo ya pembe na yo azangi eloko akolia pesa ya kolia. Yamba basali na nzambe o bazo kota na ndako na yo ba pesa bénédiction. Tambola na kobanga nzambe. Yeba ke nzamba azali na mokili. Mama na ngai ebisanga bongo. Tambola na kobanga nzambe. Ayamisinga Christ. Apesi nazwi baptême. Abande ko insister. Alobi bana nga moni na mokilo kaka nzambe. Nzambe kaka ni mutu aza mutu. Nzambe kaka ni mutu alingela biso bolamu. Nzambe kaka ni mutu akolingela biso bolamu. Yo linga no batu. Kozela te mutu alinga yo. Kozela te mutu abetelo maboko. Soko zozela batu balinga yo, ozala déçu mwana nga. C'est ma mère qui m'avait dit. Toi aime seulement. Yo linga kaka. Kozela en retour te batu balinga yo. Toi donne seulement l'amour. Tala Christ nenga yaki. Batu balinga ki était, mais ya linga mutu nyonso. Jusqu'aujourd'hui, batu balinga Christ te, mais Christ azo linga batu. Christ azo ko intercéder pour na biso. Mikolo nyonso na masumu na biso, na makambo na biso amabe. Christ aza wana na droite ya papa koloba papa kitisa kanda. Limbisa bango. Kanisa makilanga na sopa kine ekolosi po na bango. Yokela bango mawa. Tambola na bango nanu. Pes kitisa mwa mutema. Kokende ko kitisa nanu kanda na yo te. Babongola nanu mutema po soko kiti lelo tindinga na zonga. En tout cas, 3 personnes ba ozala sauver kaka misusu ba kota te. Yango wana nzamba zo pesa biso temps malgré mabe na biso. Ozomona. Linga mutu kozela te mutu wana linga yo. Eloko lisusu na ko épingler na video oyo. Respecter pe ba décision ya batu na vie. Respectaka décision ya mutu. Saint-Esprit aza moninga malamu. Molimo mosantu afongolaka biso miso to yeba liboso ya nani tozo fréquenter na ndako ya nani tokendaka nini tozo yoka. Molimo mosantu azana vraiment vraie lumière pe chemin nga na kobenga ye. Molimo mosantu ayebi mutu bien pas ko peso avertissement. Soki ozo fréquenter mutu ozana camarade ozana mutu moko boy bozalaka na ye. Molimo mosantu akoyebiso keba na mutu wana. Mutu oyo alinga kote. Molimo mosantu akoyebiso keba na mutu wana alinga kote me yo linga ye. Priaka pona ye. Molimo mosantu akoyebisa yo keba na mutu oyo ozo ko approcher. Aza mutu malamu te pona yo akokwesiso na lisumu. Tu obundi na ye apozangi lola pona bongo alors retire-toi, prie pour lui. Molimo mosantu ndengo za na ya mwana bana nzambe na lobaka na video uta ikole que photos à la rempli du Saint-Esprit parce que soza rempli du Saint-Esprit oza la aveugle te omoni batu mususu na balabala bakanisa biso toza bazoba bayuma badengue banani non toza bazoba te toza bayuma te badengue pete ben toza mayele makasi mutu nyonso ayebi Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur o azana molimo mosantu. Avant là, la boucle à ma bolo, on a salobi na nzambe guide vie nanga. Azazo bate. Molimo mosantu arrivé là. Bien aimé, na opesa bino témoignage moko yanga moko. Jou mususu na lali. Ezana ndeko moko kaka tozana ye bon toza ndeko moko kaka ya tozalaka na ye. Bandeko kaka ya mboka na biso
nalali bien aimé nazolota na banda ko tambola tikoye na otambola namoni ndeko wana azoya ndeko wana moni ngai amoni nga na musika ça fait 4 ans na lota ndoto wana ça fait 3 ans moto wana moni nga na musika nga na pusani na pesa mwana na embote na loba bebe mbala moko azo akimisi mwana na ye azi mwana ye a dévier akimi na telemi wana nazaki na mwana nga oya bebe na nga te petit prince na nga nzamba pesa kinga nazali na mwana te akimi na surtout we na mbetinga be Seigneur pourquoi la sanga bandoto aboy na bandi ko prier na telemi yango kana kombo na esnenge lobaka que tout ce qui est révélé est condamné par la prière na condamné ndoto bien aimé obike na tongo nango na bima boy na mona ndeko wana moni nga devia na mwana akima na bana na simba bana na eta akima na mwana ngana bi siko ngana na lobi satan za mtu na lokuta ndeko na wana ako kima nga jamais na bana nazo sala kana lobisa mwana me o senti que mutu alingi te ko lobisa bana na ye alingi te bendo senti que alingi te ngabi Seigneur okosaka te nazonga na ndamu na pesa nzambe merci na ndenge olakisa yanga ngo ndenge na moni yango pesa linga pasi te me na yebi koko pesa nga peka mwana po yo yebi mutema na nga ndenge ezali nga bana balinga nga bana balelela nga bana babebe soki amoni nga omemi ye 3 fois 4 fois mwana kolelela yo mais mutu nyonso o aza wana ke apense mabe mpona nga mpona kaka ke approche mwana akangami yo te mwana asali boye tututu nzambe na lola aza témoin pe Dieu il nous jugera na dernier jour eza makamusu to kote la lola te eza makanisi mabe jalousie haine esprit wana oya bokabwani esprit wana ya kofina muninga esprit wana ya kotsala neti muninga existe te yo existe esprit wana ya kondima baninga te esprit wana ya bo nayebi te so mutema bato mosusu eza ndenge nini toza bato na masumu biso nyonso mais eza nzambe apesa asalanga grâce ya ozala mutema moko boye ya mawa mutema moko ya kopardone mutema moko ya koyamba nzambe mutu asala ngai po koko abota mama na biso aumela na abota koko abota papa ya ba mama na biso asala 115 ans na mokili koko wana nga na mona ye baleki na nge bele ba mona ye koko wana pourquoi aumela koko wana zalaka motema bobuto koko ya ba mama ya biso azalaka kokaba soki amonika mutu na pasi na quartier akotia biloko bafufu aketikela mutu wana bakoma ye kobenga ye secouriste akena kokabelaka batu nzambe atalaka bolamu na mokili nzambe apesa ye 120 ans de vie koko ya bamama na biso abota mama na biso 115 ans plutôt omoni ndeko na ye mosusu pasalaki 115 ans koko mabinda koko makumuna akufa na Kishasa na Kingabwa nazoloba kuti famille na nga bazoyeba bazoyoka bazomona akufa penda bapesela publicité chronologique na RTNC pour moi nazalaki directeur en finance à l'époque bapesela nini communiqué biso totali yango na nini tobombela mama na biso mama kendeki kosala kendeki musala tango aya mama Micheline que je salue en passant tango ayaki tobombi tolebisi tobombi na biso leki na nga Jonas abi mama totalaki koko na kati ya télévision akufi ezalaka esengo kolela te pourquoi bolamu egangaka bolamu pardon bolamu egangaka bandeko na ngai bolamu egangaka yango wana biso bakoko na ye bakokololo na ye toza pe comportement wana ya boyambi ya koko ya mama ya biso azala nango toyambaka sans problème koyamba ebundelaka bolamu egangaka ekriaka liboso ya nzambe amwe ke mutu wana asala bolamu azala na esprit mosusu
mais ce qu'on a un esprit à bon Zambé, esprit en Zambé, à Jésus-Christ de Nazareth, notre seul sauveur. Ozo yamba parce que Bible lobina biso yamba, ndako yamba pa eza ndako eza béni. Ata mutu aye na sorcellerie na ye. Ata mutu aye ko na biloko ne akokunda. Ata mutu aye na bababe na ye. En tout cas eko tika te na ndako no. Nzamba kozala wana bon geno ba kozala wana 24 heures sur 24 heures pour ba veiller na yo. Ba veiller na ndako na yo. Ba veiller na ndako na yo. Pourquoi? Koyamba na bolamu. Sala bolamu. Longola ene na jalousie ya nini? Na mokiloto yaki maboko pamba tokozonga maboko pamba. Mutako memeloko na mokili azate. Biloko oyo ekotikala. Sala bolamu sala kombo. Memi na lobango pa na bakonzi ya mboka. Sala bolamu tika kombo. Poso ko sali bolamu peuple meza nesengo. Bako sali lo monima. Ato okufi o okufa te. Okotikala wana na monima. Pe batu baba histoire ekotikala na mboka. Batu bako banda kolobela yo. Batu babanda kolobela histoire a vie na yo. Batu babanda kolobela yo. Bolamu ekriak. Tala koko ba maman abiso Akufa na ye, ça fait déjà longtemps Akufa. Ça fait, je crois, ça fait 11 ans, 10 ans Akufa. Akufa na 2000, 2000 ans. Oui, ça fait déjà 16 ans. Mais tu le biso to lobela ke po az exemple moko munene ya kolanda. Poko wana. Aumela na mokili kutu ye moko aisa nzambe. Longola nga na mokili na lembi mokili. Mais nzamba loba ine no yo fo umela. Aumela. Kosala bolamu te po batu ba félicité yo. Pona mokili oyo tokokutana kalisu na bato oyo baza compliqué kaka, compliqué. Bato balinga bolamu te. Bakolingo te bamono seka. Bien aimé témoignage na nga tango nazalaki nanu nazwi mwana te nzamba apesi nga nanu mwana te. Ebele batonga kinga, ebele bafinga kinga, ebele bachola kinga na bane na nga koyoka, me na bane kopesa ka nzambe merci. Kaka ndenge bacholaka Job. Tango Job azobela, Job a perdre be richesse, Job asali makambo. Nyonso o Job ekwelelaka ye ba camarade bazala pembeni bande koya ko yesa Job ka kosalaki lisumu. Osalaki lisumu libosa nzambe, yango nzambe a punir yo boye. Senga bolimbisi, Job alobaki, je sais que mon rédempteur est vivant et il se lèvera le dernier. Na yebi ke mo o ya salanga za na bon moy pa ko telema. Pe na yebi ke o asalanga amoni nga na mabete, na sali ye mabe moko te. O nazo sibire so dépendre na ye. Yepe kaka mutu wana o asalanga tinanga na mokili. Nde mutu akosala ete na bima na situation oyo. Nini na yoka te? Nini na yoka te? Nini baloba te? Na sala masumu, na finga batu, na sala boye. Yango kanda nzambe eza likolo na nga boye. Oh. Nasali nanu 3 ans te na libala, nazwi nanu mwana te. Koma bino bobimisela nga makambo za pe famille na nga te boyebi nga te. Nadi na famille na nga naza mutu moko exemplaire. Soko ke baba epa batante na nga batante na nga maternelle. Baya na nga basi pe mibali baleki. Okomona ke ya nadi naza mutu moko exemplaire. Naza exemplaire na finga mama kulutu te mama leki te naza mutu moko ya komikitisa. Ato fingi nga baba tanti na nga mwana suka ba mama zala ta fingi na poka mona nga na ndaku na komi. Aloba na mona mutu lokola na dini te wa azala kasili kaka na ye na likambu te ke aumela nango. Kanda pa na ke umela te sala ka minute elonge na ebisa ka nzambe bongo ke nzambe na umela na kanda te. Chérie, j'arrive. Mon amour, tu peux pas rentrer dans les vidéos de maman, d'accord? Tu restes là, on finit d'abord d'exhorter, après on va faire tout ce que tu veux. Allez. Kita tokosala makambo nyonso lingi après. Oya okoya. Excusez-moi mes frères et sœurs. Voilà. Donc exemplaire. Mais na yoka makambo natali, jo mususu. Ah, tika kana nzela musala na yoka makambo. Mutu donc azo cholanga de vis-à-vis kaka boye. Après si malango nzamba yeko alobi ke non c'est fini moi na ngafona honorer yenga mokutu na yeba te na ye koma na zemi na yeba te na kenana pe musala na komi na zemi
ti na ye kobota ntango na boti kaka le memi bato yango wana oyo baloba bande koloba nzambe alakelanga mabe kaka le memi bato wana bato bakokima bakosala ke bakima bazokoka kosiporte bénédiction oyo nzambe ape yo te po mpona bango oyo ozalaki modi ozali moto ya malédiction mais ntango omoni malédiction elongo omona bato abongo bayokaka soni mpo baproche yo akoki kosala effort aproche yo mais azoyoka pasi na motema jalousie azoyoka pasi ondie ye nde moto asala yo ondie ye nde moto abota yo ondie yo nde mama na yo mpe tata na yo aza na posa te vi na yo ebimisa motu moto abongo yebisa ye kaka ke nasombaki voiture ou bien moto abongo yebisa ye kaka ke nasombi elamba kitoko kaka na cadre ke tosepela aza moninga ou bien aza ndeko moko boye kaka ke nasepelaka na ye to azala lokola famille na nga ako oyoka maloba obimiselo ntango ozonga na ndako ekosala opasi yango wana bien aimé na tamboli na comprendre ke vie ya motu il faut yo moko opesa yango valeur vie ya motu yo moko fo omipesa esengo soko okozelaka bakamarade bapesa esengo omikosi ozwa esengo te memi mama waboti oso ozelaka kapesa esengo akopesa esengo te moto akoki kopesa esengo eza nzambe na yo moko desizio okozwa desizio mpe baninga bazwaka respecte badesizio ya bato soki moto alingi yo te respecte desizio na ye mpo aza na droit te kaka ke motu nyonso aza na droit te kaka ke fo alinga yo il faut respecter décision ya moto alingi yo te soki moto alingi yo te respecte décision na ye nga na bandaki komitungisa kala obengi moto omona moto atali appel na yo amoni yango atali boye ale abwakisi afini otindeli moto message atangi message na ndenge ekotaka me atiki yango bongo 3 mois 4 mois message evanda après sima na ntango na ye kocomprendre na bi non il faut respecter moto po bato mosusu bamona na bango dérangement kobenga ye aza na raison na ye alors je respecte décision na ye na kobenga moto abongo lisusu te mpe message na otindele te me na koprie mpo na ye na kobanda koloba seigneur pardonne ye soki azokanisela mabe ou bien azozwa yango na ndenge ya mabe mais selo décision na ye je respecte parce que motu ye moko azalaka na bagarde na ye bagarde four na ye oyo atiaka na vie na ye ke nga limite na nga eza awa limite eza awa balimite ya motu faut pas kodéborde yango il faut korespecte balimite ya motu soki motu alingi te respecte limite na ye aza na raison na ye mpo eza ndenge ye moko azozwila vie na ye ndenge moko ye moko atie bagarde four na ye peut-être asanuyaka kosolola na bato peut-être alingane badérangement te de nature yo komona yango mabe te komona yango mabe te respecte c'est pour cela nalobi d'accord esprit elobi nanga respecte balimite ya motu soki moto alingi te respecte limite wana mpo otutisa mabaku te mpo yo mpe omututisa mabaku te nga nalobi bon na priye nga biseigneur soki eza bongo longola nga kasi posa moto yango mais ezala na ndenge ya mabe te longola nga posa moto wana soki namoni ye namoni ka normal namoni lokola naomonaka baespagnol lokola kaka naomona bacréature ya kitoko oyo nzambe asala mbote napesi kaka lokola mbote ya motu nyonso azala spécial te na motema na nga azala kaka lokola motu nyonso apres nzambe alongoli ngai nzambe akolongola oposa wana ya kozala ke posa nayoka ye nabenge ye boyeboye non motu mosusu akaniselo mabe kutu koleka oyo ozokanisa yo ozobenga ye etanke ndeko sœur frère mais ye azokaniselo mabe makasi yo olingaka bana na ye mais yo soki amoni yo na mwana na yo alingaka bino te abanda kolobela bino kaka bamakambo moko ntango bozonga pourquoi alobi boye faisons très attention na bantourage tosala très attention na bavi na biso esengo na biso ezodépendre na nzambe esengo na biso ezodépendre na parole de Dieu bible elobi na biso soki loboko moko ezomema na lisumu kata liboko wana tiango mosika c'est mieux okende na liboko moko na lola ke okota na de maboko na lifelo bible apesi exemple moko kuti eza pasi po mutu asalela yango soki lisu moko mutu emema na lisumu kata lisu wana tikana na lisu moko c'est mieux okota na lisu moko na lola ke okota na lisu mibale na lifelo elakisi nini elakisi ata mutu anga aza très cher
pona yo. Soki ye muta tucho mabako, zala musika na ye. Tika sentiment, zala musika mutuana. Alingi yo te, abana okoselo makambo, akantelo mabe, akobana kolobelo nyonso oyo zate, oza bongo te. Yo lingake na bolingo moko sincère, mais ya abana okantelo lingake na bolingo moko ya ndenge mususu. Yo lingaka bana na ye, mais ya zo zilo ba ide mususu. Abana koya kolobelo na ba parabole, abana koya kopesa message codé. Na mona abatu mususu na ebite nzambe kaka limbisa. Omona koya koyebisa maloba azoya koyebisa ki alingi na ete vis-à-vis boyeme na ndenge siko ya blague ou bien na ndenge moko ya code. Akoya kopesa exemple nga soki nga boye nzambe boye pona boye. Mais toza ba beti te, toza ba zoba te bato mokili, toza na Saint-Esprit discernement en plus fait totanga. Tokota classe pour la instruction. Ozomon classe wana totanga toyekola philosophie. Na cours à philosophie wana eza cours we détectaka mutu. Tango mutu aye liboso na yo azo solola na yo, ozo détecter pensée na ye. Ozo yeba nini asa nango posa ya kopesa message nini alinga pesa yo. Biso ba pédagogue to yebi ma chérie que je salue beaucoup Hermeline, oza pédagogue, ozo yeba ona oloba. En passant, j'étais salée, ma chérie. Pédagogue, oui, bien, ma kamuna kulingina loba. Bato basala pédagogie, nyonso ba yoko ndamba philosophie. Bato nyonso ba lega na bande de l'école batanga o basala moi philosophie ba yebi ona lingina loba. To le Saint-Esprit à part mais na bo mutu boye. Soki mutu asala pédagogie lokola nga pédagogue, aye liboso na yo mutu aye ko pesa message ke na lingite na bana na nga na lingite na mobile na nga na lingite osolusa biso. Aye me na gentillesse a lobelo message yo ko comprendre ngo te me nga na comprendre. Ben message est belé déjà na zo na bato a bongo. Aye azo pesa message. Azo pesa yo message. Alors il faut qu'on comprendre. Il faut que pesa mon tout temps na ye avant na temps na ye. Pour ba famille kuto auto za biologique to botama na bango. Nicolonio so pete to benga bango eza na temps pe to tikela bango mona to solo li pete. Alors bien aimé, kata loboko ezo memona lisumu. Poko t'en faire te pona mutu. Kokende kolika okena faire te pona mutu. Pe keba kolinga pete mutu akena faire pona yo. Alors aux l'occasion de chitite keba na ba acte na yo zo sala. Cuidar vi na yo moko, esengo ya vi na yo eza yo moko na nzambe. Soki yo moko décider ko zalere. Soki yo moko décider ko zala en bonne santé, ko zala en bonne santé. Soki yo moko décider que bana no ba ko zala éduquer à l'aide du Saint-Esprit. Alors, arrêtons d'accuser les autres. Toti ka kolobaka. En plus ke bana bato pe ba yela ko makambo abaninga. Omona mutu moko aye wana alobaka mababa alobi oyo akitisi atongi oyo akitisi pupoli oyo akitisi yo kanisi yo mutu bofani ne ozo pupola baninga ye tango akenda kuna lisusu pas mutu mususu atikaka yo te. Alors faisons très attention. Na vie eteinga mingi jara batu nini oyo koyoko vanda na bango jara batu nini oyo koyoko tika na distance po prier na bango na musika pe opesa bango mbote lokola mutu nyonso lokola kaka opesa kaka espagnol ola olekani sans ko betele ni sola vi na yo sans ko lobane ni makambo nini ozo sala parce que makambo betela ke ya mona ko neti orgueillé makambo yo betela ke yo kanisa ke ndeko me ya mona ko lokola kuto osalele vantar a bana otelo eni banda lelo ti nzamba koya mokile komi mabe tokeba mokile komi na suka esengono ezakaka yo moko na nzambe bato mususu linga bango po Bible permettre biso pete to yina bato nzamba alobi na biso tozala na bolingo mais tozala prudent lokola ba serpent tozala prudent lokola ba serpent mutu mususu ozomona na miso kati na ye nzambe mutu ayebi nzambe wayebi kati ya bato pe apesaka bato toli mutu akanisela ko mabe akope ko lota ko na ndenga mabe mutu akanisela ko mabe atonga ko finga ko yina ko akope ko lota ko na ndenga mabe me mutu oyo penza oyo nzamba azokebisa yo keba na ye eko riske ozanga lola pona mutu
eko risque yo okoma na stress pona mutu minga kolobeza te conseil wana na pesi biso to isimba yango to salela yango oyo amoni kaza na même cas to ko bana koloba comment éviter les mauvais amis comment kozala ko détecter ba mi ya mabe comment ko détecter ba mi o baza jaloux comment ko détecter batu mabe pona tozala prudent to éviter tozanga lola pona batu po batu ebele bazanga lola pona baninga oyo totia na kati ya bavi tokotia bango lokola bandeko me bango baya na bavi na biso bakontrola biso badétruisa biso baya wana mpona batia biso choc na mitema alors ke bafamille oyo kutu tobotama na bango batia biso bachoc wana te toza bato moko tokolaki lokola bato moko bazorespecte yo na famille bazorespecte yo na quartier même na école bisika totangi soki okei na batémoignage omemi micro bakoyebi biso ke fille oyo aza fille moko différente même aza intelligente mpa edaka bato mpo azalaka boye mais oye place moko bayebi yo te bakobanda korespecte yo te siko mpona nini parce que biso moko totiki laisser aller na kati ya bavie na biso il faut totia babarrière na kati ya bavie na biso eza na makambo mosusu il faut pas koloba eza na bato mosusu faut pas kokotia bango na kati ya vie na yo eza na destruction ozomona bato mosusu baza kaka na esprit ya satan baotambola nango soit disant bazobanga nzambe baobanga nzambe te satan azokoutilize bango mpo ntango yo ozozala nano occasion de chute mpo na moto yebake satan nde esprit ya satan nde eza kati na yo ozo comprendre soki oza na likambo ya moninga affronte ye lobela ye soki okoloba te alors reste tranquille nzambe alobelaka biso tosala très attention na bandoto oyo nzambe alobela biso butu mpe moi napesi bino merci fona kipe petit prince oyo nzambe apesanga alongolanga soni bakofingama babilakeli mabe oyo bato anda omona likolo nange ekweya mpo nzambe alongolanga soni mpona petit prince oyo alors bien aimé il faut tuna kipe ye bino mpe bato baza na bandako boolandanga bokipe mpe bapetit prince na bino na bapetite princesse oyo nzambe apesi bino mpo eza grâce oyo asali biso totika lolendo totambola na kobanga ye tobondela totambola na kobanga nzambe mokili eza na suka bato bazokufa bazotika babomengo coronavirus ebomi bato ya ndenge na ndenge soki omoni moto azotia panzi likolo mpo okende lifelo mama ta yango oyo koyoka soni te o tika ye mosika salela yesu mpe prie mpo na ye na mosika bible nde elobi na biso bongo liso oyo ezomema na lisumu kata yango na kombo na yesu kristu napesi bino nyonso ya bizu amen.